Shalom Kinshasa, Shalom Brazzaville, Shalom le monde entier, tout Pamboli Zambé, pour l'opportunité à passer biso de sous na koleka na écran pour la part de Dieu. Azo Pambola Moutounion soit à participer à la réussite émission abandonné le Parlement, na Pamboli Papa Janilongo parce que grâce à eux, décédé était bino, biso tout comme la ndako na bino. Je bénis le Seigneur. Le maître du temps et des circonstances. Et puis, si nous comment on sans que nous avons fait Zéla. Zama besi biso Zéla les lotos les catalogues de sa part. Et en gros, tout ce qu'on va de sa part. Bien aimé, mettons les lotos sur la percée. La percée est animée. Selon le dictionnaire, la percée c'est une ouverture pratiquée, soit pour faire un chemin, bien pour se procurer un point de vie. Mais ça dépend de la biso. La percée, c'est un progrès rapide, spectaculaire, réalisé malgré les obstacles. Pour la définition, il y a percée, progrès rapide, spectaculaire, malgré les obstacles. Bien aimé, tant que ça m'a Bible le pour te persévérer. Bible le pour te progresser, pardon. Bible le pour akende bosso. Bible mon serviteur montera, mon serviteur a bengami quoi avancer. C'est-à-dire bien aimé le kola nzamba bengayo, a bengayo pour tikale sika mon côté, a bengayo pour okende liboso. Malgré les problèmes, malgré les difficultés, malgré les obstacles, Dieu nous a appelés pour tout ici à mon côté, pour tout progresser. Il y a moi le autre temps la Genèse 41, 41. Ce que dans la Bible, il faut la Genèse. Au comment on a 4 Genèse 41, 41. Tu as une histoire, il y a Motomoko, comme on a eu Joseph. Joseph a moi et Jacob. Parmi les 12 fils de Jacob. Jacob a 12 fils. Na moi et moi si comme on a dit na. Na 12 fils on a qui na moi qui est Joseph. Bien aimé Joseph a qui moi na Jacob. Azaki na mikela Jacob, mais azaki moi na lokola bana mi sauté. Bien aimé koza la moi dans une famille. Okoza ande kwa mtu songolo pakala. Okobote me pa mtu songolo pakala. Mais yebe yo vie no eza lokola bande konote. Po yo destiné no eza autrement. Bokobote mabino nyoso boza 10 5 4 mais mutu na mutu azana destiné na ye. De la même manière Joseph a qui 11e de la famille. C'est-à-dire que malgré qui 11e, azaki na destiné na ye. Toujours sur la percée. Si contenu de l'obéla, obstacle, ouais, ça la moutou a percé, moutou a progressé, moutou a avancé, moutou a évolué. Na wote kolobane bane, moutou nyo sozamba bengi, a bengi po kende liboso. Moutou nyo sozamba poni, a poni po kende liboso. Bien aimé na vie na yo soko constater que vie no eke na kaliboso te. Makambo sala qui évolue à kate. Bano telme sika moko makambo ya avance à kate. Tu dois comprendre que vie wana eza normalité ou bien vie na yo eza na bitumba. Tikanga na yebisa yo eloko nyonso, nguya nyonso. Oye sala kayete ke vie na yo eke liboso te. Na pokwa lobe na tongo le lazo tato la nguya ne banda kokuya. Po Nzambe abengi yo po yo okende liboso. Na outi ko pe sa définition par rapport à la définition que la percée est un progrès rapide, spectaculaire malgré les obstacles. Si quand on a l'obstacle à liboso, ouais ça a été battu qui est liboso te. L'indiscrétion. L'indiscrétion est ani. L'indiscrétion est un bateau ba ebi ko bomba. Secrété. Yé motema na ezaka na monoko. Yé ataka na secrété. Atazo sala projet. Nan projet comme na soukate. Nan nukute se réaliser te. Directement bandi ko panza sango. L'indiscrétion. Moto ebi ko bomba secrété. Moto yo o soke loko nga salama. Il faut mettre déjà camarade bien aimé. Camarade ya solo Nzambe.
yeba ete na la majorité ya bato batrahisaka bato ya liboso eza bato baka très proche na yo pour près okomona Jésus-Christ de Nazareth Bible elobi abondeli butu mobimba mpo azwa badisciple mais ntango ntongo ekoki aki aponi 12 disciples mais parmi les 12 disciples aponi mpe Juda mais tokotala ntango Jésus a évolué nani aye kotrahir Jésus ezalaki moto ya libanda te ezalaki ka l'un de ses disciples Juda. C'est-à-dire la majorité ya bato oyo batrahisaka bato bazalaka bato ya mosika te bazalaka bato baka pembeni Juda. Bible elobi Joseph ntango akomi koévoluer Joseph akomi kopusana Joseph akomi okende liboso directement jour mosusu alala loti amoni bakendaki bilanga na bandeko na ye bagerbe etelemi c'est-à-dire bazalaki ne kuwa na 12 gerbe 11 gerbe nyonso efukami yayeka etika ya liboso lokola azalaki ne na discernement te lokola comprenaki d'autres wana te aye kobetela bandeko na ye bien aimé na vie esengeli ozala na discernement oyebaki nani nabetelaka ndoto nani nabetelaki masolo na nga nani naesplikake Bible elobi ntango Joseph aloti bandoto nyonso wana la Bible dit Joseph aye koyebisa bandeko na ye abi botala nalalaki naloti tokendaki bilanga baba germe na bino nyonso ezalaki ya kofukama ka yanga nde etelemaki bandeko ne bacomprendre mpo bazalaki na do ya interprétation babi oh yo lingo oloba nini par là ke yo ndo kokonza biso directement motema na bango ekomosala nini ekomi kobeba bien aimé na vie na yo mpo kende liboso obengami kozala na secret bien aimé na vie na yo mpo avancer obengami kozala na secret soki oza na projet na yo ezalaka secret entre yo na Nzambe troisième personne akota te troisième personne asutukaka ke projet na yo esala nini ekotisami éviter kobetela masolo na yo ya vie epai ya motu nyonso okolobaki mama aza makopine nga makopine ezaka nde omona ye boye motema makopine eza Nzambe na yebi toyebanaka bilongi me libanda toyebi yango toyebanaka bilongi me kati toyebanaka te Joseph akomprendaki ke wana bana papa na nga bandeko na ngai bakosala nga mabe te nakolota nakoya oyebisa bango me eloko ayebaki te ke mitema bandeko na ye yayebaki yango te. Bien aimé, indiscrétion kozanga secret eza parmi ba obstacle oyo esalaka ete moto a progresser oyo esalaka ete moto asala nini akende liboso. Deuxième fois ntango Joseph aloti oya vanda na secret wana aye koyebisa susu bandeko na ye na papa na bango. Conclusion bazwi nini même papa alobi c'est-à-dire que yo olingo oloba nini yo ndo kokonza biso. Bien aimé destiné na yo même papa no ayebi yango te destiné na yo tayebi yango eza kaka Nzambe yango soki Nzambe apesi yo destiné monene eloko ya liboso esengeli osala ozalaka na secret. Indiscrétion eza parmi baobstacle ya koprogresser. Indiscrétion eza parmi baobstacle oyo esalaka ete moto avancer. Bible elobi eloko Joseph ayebaki te ke bandeko na ye bakangaki kanda na motema babandi koloba Joseph azolakisa nini yenda ngoloba nini ke yenda kobonga koleka biso yenda lingoba nini yenda kopambola makoleka biso. Indiscrétion. Deuxième obstacle ya percée c'est l'entourage. Bible elobi tango makambo esili bandeko na ye bakie na bilanga papa yebaki te papa bengi Joseph alobi Joseph yaka bandeko no bakie mosika bilanga kende landa bango kende kotikela bango mwa quelque chose mwa biloko ya kolia. Bien aimé nalingi nayebisa yo mutu nyonso oyo akaniselaka mabe banzela na bino ekutana te. Papa azalaki nde kaka komona bandeko ya Joseph me ayebaki mitema ya Joseph te. Bien aimé nga nalobaka souvent barelation ekotombola yo barelation ekokitisa yo
entourage ekomatisa yo, entourage ekokitisa yo, entourage ekopesa bomo, entourage ekoboma yo. Papa yebaki entourage ya Joseph eza bandeko na ye, mais ayebaki mitema na bango te. Joseph pe ayebaki te. Joseph pe ayebaki te. Bible lobi Joseph a eu décision. Abina kende kotala bandeko nanga. Bien aimé, esika nyonso ningi kokende, il faut senga na nzamba pesa en révélation. Esika wana eza malamu, esika eza mabe. Joseph batindi, loko azaki na révélation nzambe te, alobi bandeko nanga bakosala nga mabe te. Joseph akei. Kokoma komi na musika déjà. Ndeko ne moko atelema bibo tala ye moloti bandoto to boma ye to tala soki ndoto na ye kokokisama. Bien aimé, yebete batu nyonso babundisako pour vivre te, babundisako pour baboma yo lelo lobi musika. Bintika ngana ebiso moningami, mutu nyonso abundisaka o pour aboma yo, nzamba confondre mabele fongwama ye moko akota kuna. Mabele fongwama ye moko akufa. Mabele fongwama makanisi nyonso mabakanisa kalikola vina yo ekanga ye moko. Joseph azoya na musika ayebite que son entourage, ses frères, bazo kanisa déjà makamabe likola vina ye. Yamoni ba okaba ndeko. Yamoni ba okaba to azala kana bango. Yamoni ba okaba master. Ba piringa mayebite bazo kanisa nini likola vina ye. Bien aimé, mutu nyonso akanisela ko mabe wane ezongela ye moko, mabe wane kanga ye moko. Joseph papa atindi croyant kenga sa bandeko ne bola nzoka nde bandeko bakanisela ye mabe. Bandeko bakanisela ye mabe. Bien aimé, Yesu azalaki na Juda. Yesu azola na Juda, azola mkana Juda. Mais eloko Jésus ayeba kite Juda azo kanisela ye mabe. Juda azo kanisela ye ateka ye. Yango mutu so bandi ko kanisela mabe. Oh kanisela ka mabe. Yango mona Yesu to ba ko sopela ye ma parfum na makolo. Ka Juda wana ndalobaki e parfum mutalo makasi boy. To korozo yango te, to teka, to kabela bato. Moninga mi soko zana mutu. O mwana ka sepela na bolamu na yote, il faut kabwana mutu wana. Jida parfait ya yote. Ndeko nete mutasombi parfait. Ba iko sopela mokonzi parfait. Yoko yoka mutema mabe. Pourquoi? Mutu nyonso za kapembe na yo. Sozo mona za très jaloux na bolamu na yo. Bien aimé kabwana ye. Bien aimé na lingi to bondela na avant to avancer. Ozo ba na Nzambe. Nzambe mutu nyonso azaka pembeni nanga. Na yeba ete. Wa yokela nga motema mabe. Wa azalaka jaloux likola lipamboli nanga. Na tongo lelo yawe kabola nga na ye. Bien aimé ozobeta maboko, ozobondela, ozobana Nzambe, muninga nyonso mabe. Wa azalaka jaloux likola vi na yo. Alingi o percer te, alingi o progresser te. Na tongo lelo, bien na poko lelo, to anda ko kabwana. Ubandi ko bondela na kombo na Yesu Masia. Yawe nazobondela na kombo na Yesu. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, Yahweh mutu nyonso, onga na mona kamoninga malab, otozalaka na ye, mais ya sepela na lipabol na ngate, Yahweh banzela na biso, e banda ko kabwana, bien aimé bondela, loba na Nzambe, na yeba ete, banzela na biso, e kabwana, jida nyonso zalaka pembeli nanga, na mona ete, na yeba ete, banzela na biso, e banda ko kabwana, e kabwana, ozo beta maboko, ozo bondela, ozo loba na Nzambe, jida nyonso, na yeba kombo na ye, na yeba ete azala ya famille, azala ya quartier, azala ya lopango, banzela na biso ekabwana. Bien aimé beta maboko bondele siko zali. Ba jida nde ba empêchaka ba progresser. Ba jida nde ba sala ete muto atanzamba bengi yo o percer, o koko percer te à cause à jida. Ozo beta maboko, ozo bondela au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Nazoki ndoko kabwana. Na ba jida nyonso o bazo ko empêcher bon moinanga na kende liboso na kabwana na bango na yeba ete leloko kabwana nengeka Abraham akabwana ki na Lot akendangi na nord yakendangi na sud. De la même manière jida nyonso o yazalaka pembe nanga walingaka bolamu nanga te banzela na biso ekabwana au nom de Zamba Pambolo ici kozali. Nabisi koloba entourage
et cause à obstacle à liboso pour yo kende liboso te pour yo avancer te nani azalaka pembeni na yo na uti koloba souvent relation ne ça ka été muta kende liboso relation pe comme ça la été muta kende liboso te nani otia tout autour na yo Joseph akanisaki entourage nezaki bandeko na ye mais zalaki bateau bazalaki on a pour quoi empêcher Joseph à avancer na musika tamba moni Joseph balobi tala moloti bandoto pourquoi balobi yango pour makambo nyonso Joseph azalaki komona azalaki koyebisa bango ba secret na nyonso bandoto azalaki koya kobetela bango c'était normal to bamoni babi wow tala moloti bandoto tokanga ye toboma ye totala soki lobi akokende liboso totala soki lobi akopercer totala soki lobi akoavancer entourage Bible bitango akomi wana mbala moko bakangi ya kanti non kete ngande zaboye bandeko na baosangelo kote bakangi Joseph donc bakangi Joseph babwaki na kati ya nini ya citerne babwaki Joseph na citerne Joseph akomoloba bosalinga boye poa nini bozoni okolanga boye poa nini bozozongisa boye poa nini bien aimé kobanga ka des fois souffrance était la majorité à souffrance ezalaka souffrance esungaka moto po emema yo na destinée na yo Joseph tango lela Joseph tango nyokwama Joseph tango babwaki na libulu eloko Joseph ayeba kiteke ndenge ba osala yana petit à petit ba meme na destinée na ye bien aimé ba position nyonso ou bien ba situation nyonso zo traverser ko banga te ko lela te petit à petit situation ne memo na isika lipamboli na yo situation na ndeko memo na élévation na yo situation na ndeko memo yo siko bengami au régner Joseph pa bwaki na kati ya libulu Joseph pa tindiki e pa bandeko na ye mais ayeba kite na kati ya libulu tango azolela azana moto te nzamba azomona ye bien aimé tango yo polelaka ozomitu na Seigneur pour une situation oh Seigneur pour une onyo kwama bien aimé peut-être batu ba mona yo te mais laisse-moi te dire nzamba azomona yo vomi nzamba mona ke batu ba mona yo muto kolelela ye amonyo pasungi yo te mais nzambe soki amonyo balinga te oyo bimiso esika wana balinga te oyo sunga yo balinga te oyo kopesa yo solution po solution ya solo ka nzambe nde apesaka yango bajuba bwaki Joseph bandi kolela Joseph alobi mbe boza bandeko nanga Joseph alobi te bozaki bakamar nanga nazaki kobetela bino masolo nanga mais Joseph eloko ayebaki te à cause ya masolo azaka kobetela bango nde sala eta se retrouver na kati ya libulu wana bien aimé nayebi te libulu koza la situation nyonso traverser libulu koza ba problème nyonso kutani nango libulu koza la moment difficile ozoleka mais tikanga na yebisa yo libulu nyonso babwaka yo balinga te nzamba yo bimisa yo ata babwaka na samai nzamba yo bimisa yo ata bakotia na mulangi nzamba yo bimisa yo ata babwaka na nzamba po nzamba monaka esika miso moto monaka te nzamba zana makoki ya komona fomi ya mwindu na sama ya mwindu pena molili nzamba monaka place miso moto ko mona te ngana ko mona oza libre mais spirituellement oza na nzamba laisse-moi te dire na ta oza na kati ya nzamba ya bimisa yo bibelobi Joseph a dit kolela Ribin s'est levé Ribin s'en est passé alobi to boma été pourquoi Ribin lobaki wana alobaki moko na bimisa Joseph na libulu non zongi c'est pas papa na ye bien aimé na vie il faut qu'on éviter le kola ba Ribin ida Ribin za mabete ida Ribin alga sala Joseph bola mais loko Ribin yeba kité soki albimisa ki Joseph azongi si Joseph et pas ya papa na ye alga baby sa destinée à Joseph parce que nzamba za komona sous Joseph na kanate nzamba za ko kozela Joseph n'Égypte nzamba za komona sous Joseph na kanate nzamba komona Joseph na Égypte riba linga sala bolam mais bolam wana eleki ndeko baby sa destinée na ye Bible lokola nzambe soki asali nzela na ye a tracé chemin na ye muto ayaka ko changer chemin na ye mon riban disparaître to moni lisu riben te directement ba mo bazui décision ba lobi
tozwa ye toteka ye. Bible elobi ntango bazwi ye bateki ye bango bakanisi lokola baoniokola ye nzoka nde petit à petit baomema ye na lobi na ya malamu nzoka nde petit à petit baosala ete bandoto nyonso Joseph alota ekokisama. Bien aimé moto akokanisa aoniokola yo te. Petit à petit azomema yo na lobi na ya malamu. Petit à petit azomema yo na destine na yo. Omoni ndenge otangisa mai ya miso wana. Mai ya miso wana ezokende kokotisa yo nde na lipambo na yo. Joseph tanga moni ba demone ba osale we azalaki kolela alobi Seigneur pourquoi kanga pourquoi bandeko nanga ba oniokola nga boye nzoka nde ayebaki teke nzela o nzamba tracelaki ye ezalaki nzela ya pasi po ememe na lipamboli na ye. Bien nzela ozoleka wana eza ya pasi et c'est difficile au kokate, mais laisse-moi te dire quand nzela passe wana ne petit à petit et même on a li pamboli na yo alléluia ne petit à petit et zo mema yo po ekotisa yo na destinée na yo ya malamu. Bateki Joseph akena ba Madianite. Dans Joseph akena ba Madianite, chemin faisant ba Madianite pe ba bateki Joseph na ndako ya Potiphar. Troisième obstacle, il y a percé, les abattueurs de grâce. Bato ba bomaka grâce à bato. Bato ba bomaka ngolo à bato. Bato ba bomaka bolamo à bato. Battueurs de grâce. On a troisième obstacle. Joseph tombe à Teki, à se retrouver dans ndako ya Potiphar. Dans à se retrouver dans ndako ya Potiphar, constant ezalaki nini? Tango Joseph a koti na ndako ya Potiphar, Bible elobi boye. Biloko nyonso ya Potiphar ekoma ekopambwama. Ndako nyonso ya Potiphar ekoma epambwama. Potiphar ye moko akonclure. Alobi banda na yamba hébreu na ndako na nga, makambo na nga nyonso epambwami. Bien aimé, na lingi yo po siko ozali, okoma source ya lipamboli. Mutu nyonso tongo akutana na yo, aloba banda na kutana na mwana mwasi oyo na pambwama. Banda na kutana mwana mobali oyo na pambwama. Mutu akobala yo koloba banda na bala mwana mwasi oyo na pambwama. To boyi bato yo bato banda ko regretter. Banda na kutana mwana mwasi oyo vi na nge beba. Banda na kutana mwana mobali oyo vi na nge beba. Bien aimé na vie na yo faut lukoza la source à bénédiction. Donc Joseph a se retrouvé dans ndako ya Potiphar a comme source à bénédiction. Joseph a lobi Potiphar pardon lobi banda na kutani na hébreu oyo. Ma pambole koti na ndako na nga directement il faut comme ma chef ya ndako na ngai. Bien aimé la vie na yo comme source à lipamboli. Source à qui source à malédiction comme source à bénédiction. Mutu nyonso sepela kozala camarade na yo. Mutu nyonso sepela kozala na yo. Mutu nyonso lo bake banda na koma na relation on a la vie na nge changea. Yo banda comme ma sengo na ba vie ya bato. Banda comme ma sengo na foyer na yo. Mobali ya bali lo bake banda na kutana mona mwasi yo. Nazalaki na 0 na komi na 5 na komi na 6. Ce qui monde de ténèbres comme sont sous sa malédiction. N'attends lelo sous sa malédiction n'est kangama au comme sous sa bénédiction. Joseph a comme qui sous sa bénédiction anda kwa Potiphar. Joseph a comme ko pesa Potiphar esengo. Joseph azala ki mutu lokola mutu nyonso te. Bien aimé tikanga pe na yebisa yo. Yoza mutu lokola mutu nyonso te. Oza sous sa bénédiction. Tango esalami bongo directement moi si à Potiphar. A moni ngolo abi mwana mobali oyo aza na ngolo lokola bato nyonso te mwasi ya Potiphar akomoni na Joseph. Bien aimé mutu nyonso yaka kolukaka oko kanzata ya koluka ko mpona bolamu peut-être azolanda po aza na mposa boma eloko eza kati na yo na yebisaka souvent na bafrère ono babala te. Avant au la choix ya moi si il faut y avoir réellement que cette femme aille pour la bonheur nanga ou bien aille pour à détruire ngai. Potiphar nani Joseph akoka ko sepela que madame yemo krakenga madame yemo linganga na sopa nanga te. Joseph a compris non nga naza n'importe qui te nga naza na ngolu naza na grâce à cause de grâce nanga nenda kwa Potiphar epambwami mwana mwasi ndenga olandanga pa boma grâce nanga. Bien aimé mutu alandaka wana landaka po asala nini yo mutu mususu ozalaki na ba chance ozalaki na grâce na yo makambo ezalaki ko évoluer mais bando bimaka na fimo makambo nyonso ebeba
bando kutana kana garçon moko nyonso ebeba yo moko ozomi tuna olobi nga nazalaka bien, tout était facile pour moi, tout évoluait pour moi. Qu'est-ce qui s'est passé? Bandaka okutana mutu songolo paka la vie na yo ebeba. Yango na vie, il faut yeba kosala choix malamu. Nano kotia pembeni na ye. Il faut luka mutu autant boko kutana. So zalaki na 1 okoma na 2. So zalaki na 3 okoma na 4. So zalaki na 4 okoma na 5. Ezate ke mutu banda bokutana. Bando zalaka na 0 zalaka na 0. Il faut mutu nyonso koya pembeni na yo apporter quelque chose. Mutu nyonso koya pembeni na yo, il faut memelo kwa malamu. Mutu nyonso koya pembeni il faut yemo komona différence ke banana kutana na ye vina nge pambwama. Bible lobi Joseph tanga tali moi sa Potiphar. Abi non. Ngai o eza makambo na ngai te. Oyo moi so zolanda nga pona grâce moko songolo paka. Moi so zolanda nga pa moni quelque chose. Moi so zolanda nga pour comprendre que na ngolo Joseph alobi ngai te nga makambo te. Joseph aboyi tueur de grâce. Bato ba yaka ko bomba ngolo abato. Et c'est une histoire moko na Bible. Il y a le jeune prophète dans le vieux prophète. Le jeune prophète ça va passer une mission. Alors bi kene na mboka o songolo pakala kendo ko sala musala. Metango okoma na mboka wana kolielo kwa motote, ko simbelo kwa motote, za va passer ba principe. Metango mutu wana komi na mboka kutaki déjà un vieux prophète. Asali musala na emala. Tango alinga zonga, bandide akozonga. Vieux prophète a bengi na ndako na ye. Alors bi jeune prophète yaka tolia tomela yabite. Nzamba lobaki nanga boyete na osala ngote. Bible lobi tango akomi na chemin na epo akende vieux prophète alandi. Alobi ka nzambo asololi no wana asololi pe nanga. Nzamba lobi oya kolia komele pa nanga. Tueur de grâce. C'est-à-dire vieux prophète a constaté que ngolo mwana mobalo azana ngo ngana na ngote na salarise na kuesa ye. Malheureusement pour le jeune prophète yo stango solo na nzambe vieux prophète azalaki te. Ce que nzambe la na posa ko changer décision bien principe pour apesa ko nga zonga kala nzela na yo moko. Ba consulter nzambe te ake pas vieux prophète. Ba lié ba meli ba salo ba kokai ko sala. Mala moko ka le vieux prophète wa benga ki nzamba utiliser. Alors bi lokolo yo ki ngate oto singa ete okokoma place ozonga te bani ama ba ko lia yo. Nani tueur de grâce, vieux prophète. À comprendre que moi, mon balo azana ngolo, mususu, na kosa e, pona boma ngolo na e. Bien aimé, mutu nyonso ka ko boma ngolo na ye mo ngolo na e beba. Mutu nyonso nga ko boma ngolo na ye mo kwa kufa. Pon zambe atia ba ngolo kati na yo, atia ba grâce kati na pona nzela ba grâce wana osala nini? O pambwama. Joseph alobi, nga naza jeune prophète te. Nga bakosa nga te. Abi ngai mokonzi Potiphar apesi nga biloko nyonso sauf yo na kweya na yo te. Bible lobi mwana mwasi wana na kanda wana azwi décision ya kokosela Joseph makambo. Bien aimé na nzela ya destiné okuta na bato musu bakoselo makambo. Tika nga na yebisa yo ata bakoselo makambo. Ba pesa ba faux témoignage ko la vie na yo ba loba n'importe quoi yango nde ko effacer ba promesse nzambe na vie na yo te yango nde ko effacer ba promesse nzambe na bomo na yo te tika bango ba koselo makambo ba kanga yo ba bwa ka na prison yeba ete après prison gloire na yo ezali bien aimé na ngina yebisa yo nzamba benga yo kende liboso nzamba benga yo pamboma mais na nkata nzela na yo ya destiné okokutana na 3 obstacles. Premier obstacle indiscrétion. Bateau bazanga secret. Deuxième entourage. Troisième tueur de grâce. Tikete mutunyo saza pembe na yo. Po bo mangolun onzamba chakati na yo. Banzela na bino e kabwana. Bien aimé la commune souka. Mais na ngina yebisa yo. Quelle que soit situation aux traversées. Quelle que soit vallée à baka. Peut-être aux olela. Liboso bato la que oza makasi mais na chambre ma ami sur tanga liboso bato la que oza bien tout va bien mais quelque part ozolela tika nga na yebisa yo maya misu wana ekobongwa na maya esengo
Maya miswana ekobongo na maya élévation. Maya miswana ekobongo na maya misu ya victoire. Po nzamba azwi décision ya kopambola yo, ya kotombola yo. Nzamba azwi décision ya kosunga vie na yo et percer et kende liboso. Tika ete percer oye utaka na lola ezwa vie na yo, esimba vie na yo. Tika ete nzamba lola amema yo mosika. Bilaka nyonso apesa yo ekokisema na bomoi na yo. Après histoire à Joseph, tokomona Joseph comme premier ministre na mboka bapaya. Bien aimé, oko régner na mboka bapaya. Oko régner sika bato ba régner raté yo ko régner. Pour nzamba azwi décision ya kopambola pe kotombola vie na yo. Bien aimé, tokomi na suka tika ete nzamba pambola biso nyonso. Mungu nyonso kolanda message nzamba pambola yo. Sokoza na posa ya ko contacter biso. Numéro eza affiché na c'est la télévision na yo. Soza na posa prière, nous sommes dispo. So posa na posa consultation prophétique. Wana posa nzamba loba. Aloba likolo vie na yo. Toza dispo. Numéro eza déjà affiché wana. Adresse église ezana kisi le numéro 93 Bumbo direction à Sosa Shaba. Tosangana kana lundi kibomango. C'est-à-dire prière intercession makas. Mardi prière intercession. Mercredi na poko to benga mercredi MM, mercredi montagne. Jeudi to ana kibomango na 10h. Vendredi na poko to ana culte enseignement, dimanche to ana culte louange. Puis action de grâce et adoration. Alors numéro na biso eza affiché. Ya kozala dispo ya koyamba ya kosambela, ya kosolola na yo. Biso ba petaka rendez-vous te so bengi nga ozonga mbala moko. Zambe a pambola bino botika la malade.